Bonjour la famille, ici c'est Elom se signature ndenge bino boyebi ndenge tolobaka toujours que biso tozalaka wa okoti o like vidéo bo partager ba vidéo. Merci à vous mes abonnés, merci aussi à tous ceux qui me soutiennent na loin to na près na ba prière na bino nde tozako koma ezalaka nde boye. C'est la famille devrait être toujours sacrée toyeka na ba news ya sika ndenge tolobaka masolo ya moto moko Fali Poupa votre artiste ndenge Tolobagawe lakate asota ba niveau binomoko boza komona moto ya zali humble na esprit azako mérité ba gloire belé pa na biso surtout biso ba congolais to éviter toujours ko kitisa ka monde ko ponde ko azako tombola bendele ya mboka pa ni so azako kende sika no so azako kende Fali Poupa azako représenter biso valablement binomoko bomoni sena na biso e outil ko félicité Fali Poupa na nyonso ezali ko sala po azali ko mema kita ya mboka partout e pay oyo même gouvernement na biso ezako komate Fali Poupa azako komisa yango de yango wana omoni sena e ko pesa e merci na ndenge bisika nyonso azako tambola na drapeau oyo oyo azako benga ba investisseur baya ko investir na mboka azako benga batu baya na mboka po bakotisa mosolo tala nti concerne ye oyo kozala na martyr asali deja publicité ke ba visa batu ba meka ko pesa ba visa na ba oyo bakoya kotala concert eza kolagisa ke mutu azali kotombola culture ya mboka alingi mboka na ye emata lisusu davantage mbongo eya kokota na mboka babiloko oyo tomona yango te eza babiloko oyo gouvernement ifale pesa ye basalela ye meme monument na ntango oyo me oyebi kaka biso bakongolais ndenge tozalaka likambo na moto te ndenge toza koloba Fali Poupa sauter déjà ba niveau ba oyo baza kokanisa ke bazali toujours kokitisa ye a botikali na sone po ya boye na sena yango wana toza kolobela meloko moko na koloba kaka makambo ya gouvernement to ya politique Fali Poupa pe fois za la moye kenge po kukopo politique na biso babanda kobenda batu malembe boye akoya te azala toujours na libanda ndenga mesana kozala musana eza kitoko tozo ko apprécier yango bate bele baza ko apprécier yango okomi esiko okomi na yo moko na makasi na yo moko kokoya na piège ya gouvernement mais sinon félicitations na nyonso sali pona culture na biso ekomesi ke komi lelo za ko représenter susu culture kara congolaise te mais okomi ko représenter culture africaine tout entière. Donc les ali vraiment loko moko yesengo yango wana nangaki na pesa bino babone nanga nouvelle wana esalinga plaisir ya trop na tongo ya lelo sinon botika la kitoko bo continue ko savourer toujours na kati na ba émission na biso bo s'abonner bo benga lesus bandeko baya ko s'abonner na chaîne et ko sala biso tokos to koza toujours ensemble restez toujours branchés à suivre à quelques minutes bye bye.